Natanguya pasiminyo kope banzala. Mame. Na uto zwa kato mobimbe uti na etazini. E uti na etazini pa ya mama nene. Donc, en tout cas, maman Néné, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. Maman la maï Néné, aux États-Unis. Carpe Matia avion. N'a qu'à ta région, ce sont ceux qui vont l'inga, cause à qui l'inga. Wallah. Wallah. Et à Moscou, tu pries à Kanéloko, exactement ce qui n'est pas prié à Kanéloko pour et où tu n'as pas posté, et où l'équipe à et l'équipe à frontière par-ci par-là, mais on te prie à Kan, j'ai déjà la prière déjà. Voilà. Ne yango tuzote alangana bino soki eloko nini eza nakat mama nene ba gros bisou na yuti na kia sensible mama chéri kato nyoso to fongola to tali lo ni eza nakat wala pona si nakat ya yana mbeli fongola deja fongola deja. Si l'on faisait la 4, il y a un goût. Maman, et là. Aïe, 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 aïe. Tu bandit. Tu as la longue à la vie de Noël. Pour les cadeaux, n'aie pas quitté. Sur les amis. Oh. Waouh. Waouh, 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 oh la monie, robe, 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 ah, aïe, du penzé latin, robe à moulaï, ah, robe bandi, kounana, se, kitié, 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 robe à moulaï, pensa, robe à moulaï, yango. Na maboko na ngo tumekananu ei koko maikole koyo kole yo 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 mama tumekinanu tumekinanu tutenanu ah tango kutango movia mama elongwa na nzela oyo moko nanu. Koyo kazua te, koyo zamu yo kizua ya makiasi. Donc robe wana yamu lai penja numéro 1. Tutina nukuna. Mama nene, merci beaucoup. Ezaka ke, ezaka rakati. Ah, tozi o. Tota onga binu e poya kado. Tuzi on. Wow, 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 wow. On kabase yiko yiko. Wow. Mama etumba na ngwaka. Etumba na ngwaka e. Tala. Etumba na ngwaka. Eh, mama nene. Bominga ne lengi boule. Tiens. Bominga ne lengi boule, maman. On a quoi, ça va être beaucoup moins quoi. Yango. Barobe, y'a mis laï, pensa, y'a mis laï, y'a mis laï, y'a mis laï, y'a mis laï. Yango, ana. Ici, mon petit toko. Waouh. Oh, puis ça, ils ont le quoi à l'été. Ils ont le quoi à l'été. Soirée. Oh, maman, néné, qui dit que pas bon. Deux.
Esa caca. Nachala no boya. Nabon se la mapo. Si no lo aquí. Si no lo aquí, moussoutie. Esa pourquoi. Esa pourquoi. Pas de maquillage. Pas de maquillage. Il y a pourquoi? Il y a vraiment pourquoi? Hein? Pourquoi vraiment? Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un. Voilà. Maman. Eh, maman néné. O bominga nelengi boy. Mama. Ba soare na ba soare. Mama nene umela. Umela na kati etazini. Umela ma chérie. Ba mama ya bonde ba moto oluka na kata community. Eh. Yo landa cœur sensible, o longo la ba krakaji, o seka na mudeli nyonso, bofanda mu, na bofanda couple na mubai na yobo se plana cœur sensible. O kantika ta maya ko melote, ata enero. Eh, ba kronikeza ba ivoirien ba zwaka mbongo, ata tango ba salaka ba live, ba zwaka penza. Ba mama bolo kwa ba mama nene de ba tolu kana kata community. Tala ro. Wow, mama e. Hope za ba akabana tembe. Tuzo ko tsakara system ka ni boko. Merci pour la loi noire. Oumouni. Oh, troisième. Luki dile, yaye, mamma. Eh, mamma, zamin dolume, yaye. Luyamboule, kimpale, yaye. Luyamboule, kimpale, yaye. Wow. Super. Wow. Yai pa. Tu viens passer? Oui. Eh, vas-y. Eh, connais-moi la tête. Troisième. Ah! Pour les aboutou, hein? Azana. Eh, au moins, nana. Azana kilote. Aha. Zambi mpungu tulendwe. Nafungana na kati boya cheba mbongu. Ii. Mama ii. Zamba kongo la mamuku. My God. Na luka ni mbongu na kati. Mbongu yate. Vec da. Je veux te voir tout. Je veux te voir tout. Donc, ça qui est qui toko. Ça qui a bien, balle de cœur sensible. Voilà. La griffe, ya. Ya États-Unis. Voilà. Ça qui est un goyot. Et tu es là. Waouh. Oh, il y a qui est là qui est là. Ça qui.
Oh, vite, voilà. Tout le bon mouchoir de tête. Hein? Bon mouchoir de tête. Voilà. Waouh! Mouchoir de tête, tu as dit tout, quoi? Eh, maman, néné! Faut que nous nous prenions nos pambocas. Que Dieu te pambole, maman. Que Dieu te pambole. Hein? Eh! Wow! Et qui t'a mal à Yanani, ya président Obama. Voilà. Là, qui t'a mal à ya président Obama. Luki dile, ya, ya, mamou man. Mamou man, zami, goli mena, ya, ya. Lui yamboula ki pale, ya, ya. Ba mama, tu zon moukade bango, ye. Yo combien de mboulo banda kouta la kèl sensible. O kanga lisita. Sou mo se pisa ndeko na bino. Ya na bino. Leki na bino. Mama Leki. Merci beaucoup mama nanga Alice. Mama Alice Ndombele na France na Kourkouroun. Yendenge ezabona ke nokozwa ye. Ese yaki deja. Mama atinde ki na poste te me atinde ki na mwana na biologique. Mwana zaka en Allemagne, akenda ki na France, mama Alice Ndombe na Kourkouroun na France. Ali ki sensible koli na yo na zo tinda. Atindi koli na tala. Izo evandi kuna po. Evandi kuna po. Nandenge na zana bana oyo. Me na akenda kozwa kaka. Mama Alice Ndombele, na Kourkouroun na France. Atinda ki kolia etala. Ye koutou mouti ana kati ba super. Nabi mama, biso ato zalo, biso ato zalo, nana poto aba poto. Nan lupe la ronde mwanat. Alima de zane de poto aba poto. Mama awa salagindeke emon na te. Tala. Tinda salagindeke. Me oye wouti pa mama nene. Na etansi ni. Na itazini, na, donc itambala ya Obama. Obama, na tie kuna. Nga na kanise sili mezo kontinye. Kato ekoti. Ya mado, ya mado, nyoso ya yowe. Nzambi mpungu tulendo. Mama, obominga ndeko bomate. Ya madoba tonga ongi toko, kitoko, kitoko, kitoko. Mama nasima batia masusa. Nasima batia masusa. Ngai kaka, loboko. Loboko kaka bo. Shinge. Ngai kaka loboko kaka bo. Direkele, mama deyili. Mama ya dile, mami yolo, ya mada, nyoso ya yewe, Ela mwa ya mado, mama ye, magen nyose saligabwe bongo, mbati, ninye saligabwe kwa, Vec. Voilà. Ah, Yamado. Yamado, Yamado, Nyasa. Batongo ki toko Yamado oyo, Batye pina batongo. Yemoga tongango, Mama nene yemomu tatongango. Na Etazini. Mama nene, yemoko mutongi, yemo mutatongi ba oyo nyonso. Donc atongaka atie position place wana ba nyonso boza na États-Unis. Boluka mama nene botongisa milamba. Bo
tong sembla ma atong a pesa très kitoko bo monba onyos na na la xibino donc très kitoko mama nene o kanso kutaba ne ko tongela ngo ta ya care sensible yango batu onyoso tongela mama nene bazaka na tai nanga puisque biloko nyoso atindi ya ta ya care sensible mama nene que Dieu te pambole na kanise si les o continuer. Oh lulu. Mama. Oh ezali liputa. Oh ezali puta ne lamba likolo. Eh aye nzile mame. Kere sensible kele lipo kabwe. Kodi sa ma. Mama cartue, oh, mama, zambe na lola ena muna kite mama nene, nungwa, mama na ngai bege rouge, Seigneur, mama nene, que Dieu te pambole, donc, eza. Vous en savez, hein? Oyo. Ezaliputa. Oyo, ezaliputa. Liputa, c'est vrai. Ha ha ha! Hee! Na, nini? Mbaramoko. Oyo, ikolo. Allez. Voilà. Quel ma pamboli? Pour on a mis caca dans la ranche en terre. Pour ça, pourquoi? Elle est poussani. Tout ça, tout comme déjà. Attends. Qui prend la ligne à Kondoba Biloba Lobate? Eh. Tout ça, 0 heure. Donc, 0 heure moins 2 minutes. Voilà. Et ça, pourquoi? Hein? Là, on a bon amitié. C'est quoi? Tant on a pour bon mama. Na jusqu'au yo. Kabele ki mpanzi. Na pose sko oyo. Na pose sko o na beton pouza bien. Na beton sko bien. Beren. Na kamati oyo. Na tie. Na kamati liputa na tie. Na mati sko likola talon. Abaye. Okulubani na mwana mutandu. Yeah. Okulubani na mwana mutandu. Donc, peut-être pour mon avis, madame, vous êtes au numéro 1. T'es natique à mon âme, le monde qui n'a été au numéro 1. Au numéro 1. Yamado. Yami Balé. Et où tu n'as pas ta carte? Ozina sac. Voilà. Foulard et ami balé na oyo mais na oyo Obama voilà et combien un deux na ba foulard na oyo très kitoko na bana kutuba ni kitoko kitoko pinza. Toko. Euna konde le kiyenge kamwana nzambiko. Isa butu mena sengol. Yenge ba mama, yenge mama. Unakonde le kiyenge kamwana nzambiko. Kawanga, kawanga, baluba nini? Ka. Kabanga. Kabaka. Yo bana kutela ke sansi bana kalolongola ba krakaj. Mama nana, merci beaucoup ma chérie. Que Dieu combien? 1, 2, 3, 4.
tuare ya matata o. Suare ya matata, ya matata, ya matata o. Hey, manene. Manene, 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 manene. Manene, manene, manene. Que Dieu te pambonne. Combien? 1, 2, 3, 4, 5. Maman. Yesu, ma si ya mwana la. On a zo prié kaka. On a zo prié kaka la sa monte ma. Ah, waye. Waye sa ofun wa meki koka. Oyo. Kaka ndenge na lingi laka. Baroi ba maputa na linga pesa mula ita. Eba ninas. Ebanina se e mate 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 mate. Eza vraiment moulaye, ka moulaye ki sensible. Vraiment mama nene nzamba lola pambula yo. Nzambe ya lola azong sela yo esika oyo penza elongwe. Etika la vitite. En tout cas na sepeli na ndimi vraiment bande koto yaka kukuta na mokili. Bangonde to koma penza famille. Plus même famille. Eh. Bandeko oto ya kukutana mokili. Bandeko oto ya kukutana. Makila na lune simbi. Vraiment, eko maka plus même famille. Oyo kutu ndeko ya ndeko ya makila lendo sa elote. Je pense pas. Mama nene na sangi na maloba. Nzamba lola. A pambola. Frema. Que Dieu te pamboli, mama. Dieu te pamboli, ya, ya. Que Dieu te pamboli, maman. Dieu te pamboli, hein. Dieu te pamboli, hein. Dieu te pamboli, hein. Que Dieu te pamboli, maman. Que Dieu te pamboli, maman. Dieu te pamboli, hein. Dieu te pamboli, hein. Que Dieu te pamboli, mama. Oh, mama, na otcha. Na kartu ezala ki. Omunya velo. Car tout le monde a quand même dit que ma cambo est silly. Solo batte pardon. Merci beaucoup. Na bengé na privé. Ciao. Za 300 euros bande kolanga. Po e ya boué. Donc banque pour les akaba dollar. Aké na banque. A tchang skona euro.
2021. Oh. Merci Seigneur. Bino vous souka kawana, tu solana manena privé. Mais bande konyo so vos ane etas ni soko lingo tong sa elamba. Benga ker sensible. Na kope sa yo. Na kope so limura mama nene. Azoto. Donc ito kopenza. Bino mobo moni. En tout cas, merci beaucoup. Bye.